toute la communauté. Dorcas Boloko Koko Abino Bolingara Mingi. Et dans sa vidéo sans filtre, s'il vous plaît. Je fais cette vidéo sans filtre. Et non, le sans filtre, filtre exact. Pour bon monde. Et puis, dans la tibo, pour bon monde, dans la normal, en fait. Voilà. Donc, il y a un bon monde dans la tibo, pour bon monde. Dans le biboy. Bateau, bozo, tout dans la question, il y a qu'à répondre. Parce qu'il y a une qui n'a pas dans la sale. Ce qui est sali, c'est là qu'il y a qu'à répondre. Bino, boyeba, et l'oronini, et comme il y a bon. Esther cosmétique, azana pour na bino, ba maman ya poto. Bateau bozo na ba tampon. Ndoute comme là yo en exagération. Ngai yango ba ndoute na ngebe sila. So boko tina ba vidéo na ngaka, bo mo ma peka na nga. Ezaka mwindu. Metala. Li peka na nga ngoyo. Yangoyo, bo mo ne komi. O ma peka na nga ndeko. Ezalaka mwindu. Bo mo na. Donc, Esther cosmétique, mutabongi singa lo poso. Esther cosmétique, muta aussi lisanga banduta. Nasu na nduta te. Je ne plus ça. Yango eze sila. Na danga na nduta. Yango nduta la nganyos eze sila. Grâce à Esther cosmétique. Na ose le bino vidéo fitrizate. Olingo koma le rôle nga. Olingo koma le rôle la bolokoko. Yaya. Numéro na nga na tie wana. Cabinet na eza place au bungate. Juste na beau marché sur Kabambar, croisement ya Flambeau. Bakanga mina qui marché bon. Place au bon ezate. Azo ça la livraison partout, expédition partout. Bébé, nazali sou na baso ba kentos te. Ah wa kute esila. Combien de ba to chechoko, metane esila, ba noir esila. Esther cosmétique. Bébé, na luka na ngate Esther cosmétique. Soro moni bocal na ye, o boulé le roi a maramboizate. Maramboiza. Ngana sara publicité na loko na moni, on a moni te non salate. Donc na za bona moni résultat. Yango yo, non compte. Bon mo le kwa mkongo na nga. Omoni. Bon mona, dans na ko sabine le o moro te nga ye yo. Nga yo ka boloko na bino nga yo ka. Donc nga ye yo, na donc. Na koma mundele grâce à Esther cosmétique. Mundele, je suis devenu mundele. Donc na koma mundele. Grâce à Esther cosmétique. Donc, numéro est affiché là. Bobenga, bozo ba rendez-vous. Bokende, bata bino ba lo posto na bino. Oh, nga tampoué comme il y a une exagération. Ba rouge, c'est ba rouge, bobenga wana. Ndeti nga na ndoto tchoko mo bina ndoko mara rouge. Mais na comme sous rouge té. Esther cosmétique. Bisous là-bas. La soutien. Allô, voilà, bonjour et bonsoir. Bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officielle, la chaîne d'actualité. Merci Nabino Nyon, ce vous a branché. Merci de vous abonner et surtout merci de liker. N'oubliez pas de partager nos vidéos partout dans le monde. Bino Baïbolina Rabiso, les abakouk du monde. En tout cas, tout vous mater, tout partager ma vidéo, tout liker, tout commenter. Et là, bon, façon ou manière, il y a que soutenir l'impératrice et puis il y a que soutenir Bisso. Il y a que soutenir Bolokoko. Merci Nabino Boza et Belé. Voilà. Bino Baïbolina Bisso, Nabino Baïbolina Bisso, merci. Et tout ça, on a pour Nabino, tu continuer kolobela. S'il faut parler, tu continuer kolobela. Marambo eza mingi d'actualité, mingi eza pour Nabiso, tu relembate, tu kolobelango. Merci à Sam Coucou, merci à Aimé Coucou, merci à Mazozona Inde. Et tout beau sanate ko s'abonner, s'il vous plaît, abonnez-vous. N'oubliez pas de vous abonner encore une fois, vous s'abonner massivement, tout s'abonner massivement. Bino nyonso bolingara biso tout s'abonner massivement et que ça là bien nandenge ya rosaranate. Voilà. Na aussi on a baba coupe nyonso balingara sila balingara l'impératrice bakende ko s'abonner na ba page tout ya sila bakende rotala ba film na biso bakende ko liker. Surtout, bah, qui ne recommenter, hein, bah, qui ne recommenter, bah, film, bah, qui ne liker, bah, film, et que ça la bien. Yom to lingara si la bisalou, yom to lingara l'impératrice, consommer, bah, film, partager, bah, film, na biso, liker, yango, commenter, to la si la que. Qui to lingara ye, na mot vrai, to lingara ye, na monter ma moko. Donc, Tolingakaye na mutema moko tolingake na mauvais tala film na yo na SB officiel toza bon na le temps na kataleza beaucoup de SB toza bon na mobile ya soso to consommer ba film na biso to partager to s'abonner to liker et to bosanate encore ko s'abonner na ba page
excusez, ma page officielle, tout, il y a Mams, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, que nous s'abonner, en tout cas, tout que s'abonner massivement. Voilà. Bandero nangai, affaire, il y a ba voice, il y a ba enregistrement, et zo continue. Affaire, il y a ba voice, il y a ba enregistrement, et zo continue. Hier, bat partagé là kinga live via Sarah et ba kati ba parti ba tindelinga. Nazo landa ba parti wa nazo ka moyena chani ni nezati parce que nga linga to rocha ba biloko na bango pour ne pas que bango baza ba to débordage hein. Bon ya ko le signaler aux chaînes ou ko ça les loro mo ya bien té dans tout cas dans linga ta bango té. Affaire à ba voice il y a un enregistrement au Belleville à Bandaki Kotonga Mama Olive. Sarah Lobi, bien aux hommes on likambasiki, likambasikatin, et ali kambwakala. Nani a évité que Belleville a songi à Tonga Rabatu. Nani a évité que Belleville avant de la rabat non ya batu. Nani yango a bien goté. Tout le monde a dit que Belleville a songi. Tout le monde a dit que Belleville a tonga maman Olive Makasi. Yasika ezate. Même artiste au bazari pas na ye. Ba yebi que Belleville a tonga maman Olive terrible. Que maman Olive a mabe, maman Olive a boye, maman Olive a boye. Et ça m'a bébélé pour un comédien. Yé mtala qui fait qui maman Olive. En tout cas, aloba o esengeli ya koloba ma be ya maman Olive. Akenda encore plus loin. Au selon yé sera kabwana kana maman Olive parce que maman Olive alinga qui a initié. Bolandanga hein. Selon yé. Oh yé ebisa batou. Sera kabwana kana maman Olive parce que maman Olive alinga qui a initié yaza mwana nzambe akosa maka. Moi nzamba lesbienne nazarate. Bino botika ba bêtise bozo salarato makambo bozo lukaka. Bozo bika parce que to komi na temps de la grâce s'il vous plaît. Yango ezobi ki sabino. Parce que to komi na temps de la grâce, to dans temps de la grâce te ma chérie. Mais nzambe ça frappa bino aboma bino. Yo dolo bake oza mwana nzambe belengaki ba initio yango yo kimaki opoza mwana nzambe obiko simba ki c'est faux. Yo za mwana nzambe moi dans un beaucoup de qui les bien té. Moi dans un beaucoup de ma pratique à ma bête. Moi dans un barozala wana te pona repiéger baninga aluka baninga bakwe. Non. Moi dans un maza muta soutenir baninga. Moi dans un maza muta tonga rabatute. Sarah Lobi enregistrement wana batu ebele bayoka yango. Car on a fait bino dernièrement y compris même si là ayoka ba enregistrement wana obanda ko enregistrer yé Belleville era finga maman Olive ko finga ko tonga maman Olive voilà. Sarah Lobi pour la mesure d'imprudence à des mères et bisaka ya Lobi que Sarah na ko garder et loko wana aate vous menatine la paye yo pour garder. Sarah Lobi est passé dans ba enregistrement wana tout oh ce qui le ba bimisi. Et comme ça, Belleville n'a souka. Mais Belleville a poussé yété. Pour demeurer au bang, mais il y a au bang, il y a ça sima quand tout. Belleville a poussé yété abimisa. Bandeko, bato baloba, celui qui mourra par le paix. Celui qui tuera par le paix mourra par le paix. Bazana a raison. Na monyango. Et puis, oh, baloba qui a nion, surtout ça, à makalase, et fout à me rappeler dans ce rokende, dans l'autre fout à mon alo, la tonne à en faire, té, kaka na fiawa. Batouana, bazana a raison. Yango na mokili, conseil, yon a opé sa batou, bolanda vidéo, oh, tout ça, na ma bête. Wana conseil, na mokili. Ne cherche pas à nuire mouninga poyo mata. Quand Lukato Luko éliminer Mouninga place Moraza Poyo Vandawana, fait très attention et rattrapaka. Pourquoi faut à mon alola te, on fout à mon peine en faire te, on fout à mon cadassé à moi oyo. Et dans loi nature, on Zambatia. C'est ici que tu vas payer. Quand tu cherches à éliminer Baninga, na place moko boye. Vous savez, et surtout Mam Sarah Lobi abi
Aboya koloba. Bandeko, je crois que Bolanda qui live nyon. Abi, il y a des choses à boya koloba. Ouais, ils ont 4 enregistrements. Oh, il y a ça là. Bah, fort, oh, il y a ça là. Maman Oliva Bengana sila. Aboya sila. Mais à comprendre, ti. Maman Oliva est écarté à tiki sila. Pendant que Batutu Banda ne pas Maman Olive. Pendant que Batutu Bazalaka entouré de Maman Olive. Si la Zalaka te. Moi je me souviens à l'époque. Bazo ben Maman Olive Yabana Lemba. Ba modéro ba ça il s'est bazo sur la liste ba pour que pas Maman Olive. Si la s'attendait que même pas que 11 jours ba Rosana Maman Olive ndenge bazalelo. On a eu coquille. Zamba visité dans la Maman Olive. Mais yo est au monde qui a un mendim et c'est maquilloté. En tout cas, Sarah, diabla kota yo, bimisaka ba enregistrement wana. Bino pe bata belle vie. Bon continuer ko finga Sarah. Pour asuka mutema abimisa ba enregistrement wana, to yeba qui est belle vie en fait. On a tout na rabino qui est cette belle vie là où on va défendre la télévision. Est-ce que Belgique Bino Boyard défendre la télévision? Azar c'est selon Bino de Boyard à Colombe la télévision. Que est cette belle vie? Si la Bundara te pose à peu la Maman Olive. Et ça abattu mususu selon histoire mon ayoka ba bakutu et le rekabola uxine na manasi les a maramouya Maman Olive si la kimara uxine à cause de uxine que mais babenga papa bella nous on aye pour que ne voyage à Dubaï na Maman Olive. C'est faux. C'est faux. Maman Olive ya bana lemba, Maman Olive a saï. Maman Olive a modéro. Lelo Maman Olive a longwa, Maman Olive a comment? Maman Olive ya fila. Pour nini? Parce que ton a coquille. Et puis, pour moi, on a réussi les ensemble depuis à comment la Maman Olive. Ça fait combien d'années? Jusqu'aujourd'hui, ça fait combien d'années depuis si la comment la Maman Olive? Tilelo Bakabouanarate. Mais il y a un bâton qui est. Bâton qui est juste le cas de bâton qui est. Tout ça pourquoi? Parce que vous habitez Maman B. Vous avez jalouse, n'a jaloux. Il y a un moment où il y a bino qui tombe qui est. Si est-ce que le rôle est jalouse na binoté, ada jalouse ya mututé. Il y a un moment où il y a na Maman Olive ba oumeli. Et puis par rapport il y a maman ninga bana ko considérer ba artiste. Na ninga donc considérer si là c'est différent. En tout cas tala satana. Il y a peut-être se manifester kota Sarah babi misaka ba voice en auto yoka. Parce que moi, je vois comme si que Belleville a commis un temps à souka. Dans na koki. Yango zo mona batutu o ba wanda komi benga suwa disant ba famille bota ba komi ko répliquer ba komi bisusu ba komi ko longwa. Et belé ba longwa bandeko hier j'ai appris ba départ ya batu ceux qui na bina tanga ba kombo wa boroka mo bino mo effectivement za rali sous soutien tout le monde a quel sous soutien oui. Excusez. Ba longwa Batu balongwe la famille bota loko la likambu ba artiste o ba mi bengara ke biso to a famille bota ba ya pe na télévision ba vanda be bando finga sila balongwa batu balongwe beli na kata famille bota. Yora nisi sori mutuaza malamu bat ba départ et ça la matin. Mutua malamu il faut batu ba vanda na eba kangama na ye. Mais mutuaza malamu bat départ et ça c'est-à-dire que mutua na za malamu te. Maman Olive a sali yo belle vie. Lelo comme patronne ya soit disant il y a ba compagnie na yo salito zanango grâce à cette dame Olive Lembe Kabila. Mais comment qu'on rose la même pas dans respect na ye. Comment qu'on vanda boyo banda rotonga ye. Comment? Comment qu'on vanda boyo banda rotonga ye. Comment qu'on vanda banda roloba mabe ya mama ya batu. Tandis que yo na ye botika la kozala na problème te.
boswana te bowolela eloko te. Pourquoi? Nga kutu pona nga babwaka bobimisa ba audio parce que ba audio on a déjà basi a déjà ba yokango. Bon pour moi que on va na batu mort bazala tellement vrai na yote. On va na batu mort c'est non ndenge yo mort pour vendre na batu parce que yo vendre na batu so la batu bolamu pour lobby o pesa bolamu wana batu ba comme finga batu wana. Oroyo pesi matière et pas batu no ba comme finga batu yo sala ba bolamu. Que oba mutu wana bala na mbongo la yo mutu wana kuta sala bona mbongo na yo. Chez toi, c'est comme ça. Et ça, bon, et pas na yo. Y'a pas bolam, y'a pas tout, y'a pas ça, y'a finga. Mais tel là, si là, Vincent Baïcha, vu que là qui tel massage, ba yo kayo, ba enregistra yo, ba yo qui sa bangu makambo yo lubaka. En aucun jour, ba mémoire pas maman Olive. Et bango bakatara babi et talibi sauté ça va faire naïe. Mais si c'était toi, mais heure baninga va s'exposer. Si c'était toi, mais heure exposé baninga bimi si baninga en poissa, yo bi nga taye mo pe Sarah. Sarah bi ba enregistrement sur les arata maboko a belle vie, to ya mutu moko ya mutu to asali. Baninga ki ba bimi ça oui, parce que on a comportement ya belle vie. Tu es là pour détruire. Ozana pona o diviser. Mais tala yo ba ninga ba yoka ba audio wana ba enregistrement wana ba sale lango ata problème te. Ba beza ba faire na yo. Au moins no komi na suka, yo ezatan na yo. Na ebite ko bika yo komi na suka. Yo ndoza bo tia na mutu na yo qui est pouvoir no esili. Règne na yo esili, tu vas plus régner. Yo régner li souterrain no esili pour du bon. Yo régner te, on appelle ça régner te. Batutu o yo envoutaki, batutu o banda ko défendre, batutu ba changer les côtés. Ba comprendre que oza mauvaise fille, oza na mouté mama B, donc oza bien te en fait, batutu ba comprendre ngo. Yo batu ba komiko, bandeko. Après vidéo oyo non c'est la bino encore vidéo lelo na tangi la bino ba kombo ya bato bazali sous na famille libota te boroka moi. Bokoka moi. Yene ngaza kaming TV kufa chaîne wana. Bokoka moi. Oche mutema maboche mbongo anje pour nuire baninga. Yo enda so yo kangi ba artiste ne so silo tula. To silo kufa. Preuve no monika na SB kana nombre bat bazalaki SB zotala matozo frapper au cas très fort. To frapper au cas très fort. Les abakou kangwane ye frapper au lisusu. Pour vous dire quoi parce que si la zamouté mama beti en fait si la yebine bas jalousa mutute. Ayebi ya motaza mouté mama be envers mutute. Bon si la madame ou bien se bosse la wala bo se battre bo bunda bo ke liboso. Ya wa intérêt na ye. Yo dit ata maman Olive ngo. Ozo na ba non, Sarah lobi na ba audio ba enregistrement de sali passe ko ka ke ba zo ba ke. Na sali effort na longola si la na éliminer ye mais ti be ko éliminer pas maman ba tiki si la. Yo na si la grâce mon côté. Yo na si la mboka mon côté. Yo na si la tata te babate. Beaucoup tani na na théâtre sangi sibino. Mais yo reçoit les forts ba illuminer et toi la moninga ndeni ba tika ya yo. On reçoit les forts wana ndenge nini. Mbongo na yote. Bozu ya yote. Mais pour moni moninga mo rakoti na pièce mo boye. Yo lingo baby, c'est pour vous dire que si la za ya nzamba mo ndeke depo bana maman lifti lelo. Bino bato bozalaka na bino bato na yo belvi okenda na bato bakenda bo umelate mais si la tili wazaka na mama Olive mutu mususu balongola la grâce na été bo luka bolongola la grâce na bo ça la perte et bato loka basila yo vandi zone ko sila longwa o sila sala boy o sila ozo sala mama na perte parce que yende ngazana na mutu na a calculer ma baisse sur yote a calculer ma baisse sur mutu te yango le rôle ya calculer ma baisse tu vas tomber maman. Descends alors. Yango le rôle ya do calculer ma bé pour na mutute eza pasi. Ma bé pesa nini et comme la ye. Eza pasi c'est très difficile.
moyen mabe comme les autres parce que y na mutuni a calculer mabe ya mutute. En tout cas cher ami bato bolandi vidéo na ngana kosenga la bino to somba mafuta yango wana botala tena nga botala nde naza olingo koma lokola bolokoko mafuta yango wana eza dispo somba mafuta na yo et somba savon o nduteleka quoi en exagération bouton coûte fil à rater ba tache de noir oh ba moustache moi c'est mes moustaches comme là yo camarade somba mafuta et bongiso le poso ezaka teke poko mapembe te ata muta mwindu olingo garder mwindu na yo somba mafuta okomona ningo okoma ya na onga teke te batuka ya pembe ne ba somba te même yo muta mwindu ya bata mwindu ezali bata chocolat ezali orosomba po komona ningo okoma ndute ko sila yo somba mafuta ndute mafuta kataka nduta te eza sans hydroguinol et mafuta nduta te et kataka nduta te et kataka nduta te eza sans hydroguinol somba mafuta et puis mafuta na biso oba mafuta baba mama wa binanga dodo na somba mafuta mona ki batia levi mafuta batia levi mais baton baba ndoki levi bote ki tia mafuta c'est la sorcellerie et puis mafuta koma